Lelo tozali indépendante toute l'Afrique. Kasi pona nini batu mwindu na mukolo malelo moyete. Eh bien batu mwindu kumunda ka kubomana ka arbitrage toujours mondele. Bandatangwane aleba mundele wakumi so no bango bazali independant kasi batu mwindu bazana independance te toute l'Afrique est indépendante et après eloko nini tokusala na visi eloko te aussi longtemps eloko wana elungwi te kasi pate batana pe eloko wango soko eloko nini mwayi te effort moko tokusala ezali te toyibi malamu kufinga kusala kama kampamba wale netu hivyo ngopeza maramu mempate tulu kanzila mwayete Samokiri na
Na biso bolo kariboso bo konjena rikolo manso na kupesa bini yango. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Me.
kwa tata na ba mama Tala bolingo ya nzambe pa ina moto Amoni masumu eleki kati na mukili Atinde li biso mwana na yese moko Kolo yesu Kwete haya Haya kubiki sabiso na masumu na biso Bandeko Tala bo yambi ya moto Tokamati mwana na nzambe To kontredirie Basali na nzambe na kati ya mboka Israel Bakontredirie Pe basali manso ete ya kufa Lelo yo sori ya mboka Israel Muta kubosa na yangu azalite Basali peple de Dieu Kasi bako kufa ka mokolo na mokolo Kolo yesu alobina bango Na kolongo lelo kwa motuya Epa inabino na kopesa yangu na nibota bakobote la ngumbuma Lelo yo papasi muki bango kati na biso Aye kwa vana na biso libela libela Tala bolingo ya moto Epa yanzambe Nizalaka toujours ingratitude Tokfundi papasi muki mbango Alali 30 ans na prison na kati ya maya mungwa Abeta mifimbu mokolo na mokolo Bana na ye sengonini bamoni Malgre na oe basali pona mboka oyo Kobeta kotiola kofinga Kande konangai Lelo batikili biso bana na bango Toba koko ya papasi muki mbango Eloko nini ya malamu tasali bango biso banganga nzambe Ezalise kofinga Mususu alo baete makilae kukiko pola Ya solo soke zaraki makilae pola kande nkolo yesu Asopaki makilae na yete pona biso Kande konangae Soki lelo papasi muki mbango alo biete alongula nikabo na yekati na biso Apesa ya ngona libota mosusu bako kuko bote na yango mbuma Esika nini biso bayino toko kiko zua Da la regresión Vous êtes bien sur Kimbangu 21.
Vous êtes bien sur Kimbangu 21.
Je marque na Kimbangu 21. Soki osepeli na video oyo, olingo tala ba video mosusu lokola oyo, s'abonner na page na biso ya YouTube Jomak 1. Kuna okorate le côté. Ba video lokola oyo, ba musique baniste eza ebele et presque chaque semaine tokotsa ka video. Ne s'abonner na page na biso, elinga kolobate ke soko sali page ya YouTube, il faut okotsa ka ba video. Eza na avantage na yo parce que soki osali page ya YouTube oye ko s'abonner na page na biso o cliquer na ngonga moko ezawana chance ezali ke okorate le sur le côté tango nyonso to ko code sa vidéo e ko alerter yo mbala moko ke to tie vidéo asika akanisi makambo ezo salama mikolo yo foza la pena na actualité o landango a la lettre pambate awa biso to tchaka vérité ne to lobaka l'air nyonso vérité polele polele sans tricage.